Voilà, chers internautes, soyez le bienvenu dans votre émission Short News avec Eki Bumba, votre humble serviteur. Eki Bumba aye kotalisa bino lisolo, lisolo malamu, hein, lisolo malamu ya ndeko na biso, Grosse Molire, hein, Grosse Molire, bino nyonso tu boyebi na kati ya Congo France, moko ya ba concert na biso, abali, Grosse Molire abali, enfin Grosse Molire abali. Oyo nyonso tu akokanisa na ndenge na ye, pe oyo nyonso tu aloba na ndenge na ye. Nous sommes obligés, pe toza na droit ya koloba to ya kosala critique, mais ce qui est important, ndeko na biso abali, apesi honneur na famille na ye, bato bayaki, basepeli, bameli masanga avec Junior Mpidi, asimbeli biso caméra, en complicité avec toute l'équipe de EHP Media. Topesi mbote na papa Edo, mama GH, topesi mbote na bato nyonso, sans oublier un ami personnel, Osé Ebengo, Osé Ebengo, vraiment sali na yo na kati ya Paris, et topesi mbote na Dadi Ebuma na kati ya Belgique, topesi mbote na bino nyonso tu. Lelo eza masolo ya ba Aliangando, donc tobeta pena, topesa mbote na ba Aliangando tu, ba ressortissants tu ya Lagos, babengaka bango ba Aliangando. Tomoni déjà Mutima na kati ya ba US, tomoni déjà, hein, Mutima ve na biso Mutima, vraiment ye moko ayebi place azali, et tomoni mère chef na kati ya US toujours. Baliangando, hein, Baliangando TV, bambote na bino, topesi baye nyonso to balandaka biso mbote. Oncle Sam, topesi yo mbote, topesi mbote na Papi Makela, Papi Makela, topesi mbote na Ange Mafundamene, et avec Junior Mpidi, totala nanu image oyo ya ndeko na biso Grosse Molire, bongo tozonga tout juste après. Merci. Talanga, jika. Alongolaka soni Nzambe alole asalaka na ngonga. Merci beaucoup Yves Pan, merci beaucoup, merci vraiment nde boye kosoutenir Grosse Molire. Tofetaka mingimingi kaka baanniversaire te. Lelo bakonga nanga mpe ebeti. Voilà, babi Grosse Molire, madame na mpona boyi bakende na bayoyiba ye na Facebook. Donc c'est-à-dire que JB, c'est-à-dire que JD plutôt, JD, c'est-à-dire que na bandini ebandelelaki na suka ngonga na ngai ekokaki. Merci beaucoup na Yves Pan, merci beaucoup à Julien Botalatala, vraiment ndenge botiki nga te, boye kosoutenir nga vraiment. Voilà, nazomonaka mosala oyo na mawa ya kotika yango, eza mpasi ya kotika yango, donc moyen natika yango eza te. Donc Yves kala te, malgré fête na ngai, nayebi tobundana na osu na bavideo nde tokenda koluka banews na baactualité. Merci na muna artiste, botiki ngai te depuis na bandaki suki ti tozolamba ti sikoyo. Donc restez toujours scotché, branché na bainternaute tout oyo baye kokabola esengo. Nde nalobaka, tolela na baye bazolela, tosepela mpe na baye bazosepela, mais plus mingi namoni esengo bandeko na nga baye kokabola esengo na nga, mpo lelo eza vraiment jour na nga. Merci beaucoup à Yves Pan, naomoni eloko nango osengo te, nasengoka merci na ndenge vraiment oye tokabola mwa sucré mwa nini. Merci aussi à Julien Botalatala. Informaki bato nyonso tu te, parce que moke, surtout ya basi baza te. Te, na informe bato tu te. Baoyo na informe baye, c'est-à-dire baza baoyo yanga kati, c'est-à-dire que le cœur de l'homme, nayebi, je sais nani oyo nakoki koyebisa na nani oyo nakoki koyebisa te. Ti nazwaki telefone motema kobenga baYves, kobenga baJulien Botalatala, kobenga baJas Kavulo, kobenga Congo France kutu déjà ezalaki déjà kutu lave na Jibos Likumba. Naboyaki kobenga le cœur de l'homme, oyebi te, tosepelaka na bafete, babuzz, baactualité, mais oyo ezalaki buzz te, oyo eza actualité te, oyo vraiment eza jour na ngo. Nzambe abaki te, Grosse Molire oza mwasi, il faut bala, il faut bota. Donc namoni ke lelo toza le 22 avril, ngonga na nga nde ebeti lelo. Donc il faut baaffronte. Bon, nayebi ke nga na affronte yango parce que naza mwasi, faut na bala, na continue kobota parce que je suis déjà fille mère. Donc c'est à dire il faut na continue lisusu kobota, nafanda ndeko libala na gérer. Mais nazeloko ka ezosala nga esengo, mpo mobali nanga alobi te okotika mosala te. Lokolo atunaki nga, ayebisi nga: "Grosse Molire, na mosala na nini?" Nga ayebisi non, lokola ayebisi nga: "Lokola olingaka mosala na yo, moi je préfère ocontinue mosala na yo." Mais. Tokozala na biso. Image ya grosse mouille. Naza désolé, eza problème te, yango nazoloba et puis nazo répéter. Bapesanga bato ebele na kati ya mosala oyo tosalaka, Yves Pani oyebi. Bacrédibilité na biso ekita, mais gloire à Dieu, balobi oyo ebomba eloko ya malamu soki ebombana, ata moto alingi abebisa yango, Nzambe apesaka kaka différence. Donc c'est à dire que Nzambe apesi différence. Voilà, papa kombo nani, puis auti wapi déjà, bato bayebaka? Papa na nga azalaka na Paris, ya papa na nga azalaka na Paris, auti précisément na Paris, aye kaka mpona kohonorer plutôt grosse moulu. Auti vraiment précisément na Paris, aye kaka ndenge ezalaka, ye kohonorer grosse moulu et puis azongi na ye. Soki Nzambe asungi, bakoyo etikali ya nsima wana, tobombi yango nano, mais naboyi kotanga nkombo na ye. Ipani oyebi, pardon. 4 jours dino mikili. Problème eza te, mais l'essentiel nabombi te yanga. Papa aza déjà libanda, oyo omona déjà elongi, nayebi ka aza kombo un tel, mais na ndenge mabe te. Komona ye na bandi na J, nasukisi na D. Naboyi kotanga nkombo ne ye, oyebi kaka. Naboyi bamusomba ntango bakokota na internet oyo ya na nga mama Emili, ntango omona o mwana maaleki na nga te. Naboyaki na nga, nalingaki nakeba na discret, nazala discret. Soki natomboli telefone, nabengaki ba Yves Pan, nabengaki baotalata, nabengaki ba Jas Kafulo, nabengaki bato ebele, ba Rolex, c'est-à-dire banani, Pacho RFI, mwana muteke te, baken mpe na, c'est-à-dire nayebi ke bawana baza yanga ya kati, c'est-à-dire ke bakosala nga mabe te. Donc na ere ya sango tozalaka na bango na ndenge ya motema ya pwelele, na ere ya pasi mpe fo tokabolaka na bango. Ntango nayoki eloko ya esengo na bino, efo nabenga bato baza ya kati yango na informe. Naboyaki nango koyebisa bato mosusu baya kolingelanga eko ntango mosusu mbulenge ebete esila te, ta bamusique déjà ese banda okata. Donc allez-y comprendre. Voilà, merci grosse. Toza mama Amina, tosoana mama mpe mwa moke. Mama, sentiment nini oza nango awa komona mwana na yo grosse moulire Doris Kayembe lelo abali? Naza na esengo na motema na ngai, na Nzambe na ngai oyo asali ntango na ye ekoki. Voilà, merci mama. Toyekobimisa oyo. Oh là là. Tobima. Munayaka. Zela, zela na zela nzembo ino sikoyo bobimeli libanda. Zela, zela. Oya Nzambe na ngai, Nzambe oyo aponda ngai, nasalela uta bomwana na ngai. Biso tozalaka na traite, biso tozalaka bayaka teke. Toyaki na mokolo, biso toyaki na mama awa. Ngai navanda mosika mpe oyo eza ndako na bino. Ngai tina eza mosika. Ngai kutu nalobi boye, otuni nayebisa yo bisika mwana yango abotami, bisika tozokende kozwa ye. Noko awa kolongwa, tokoma Mbujimai, avion. Tolongwa na Mbujimai, tozwi mutuka po tokoma na Miadi. Ozo comprendre? Tolongo sikoyo na Miadi wana, mpo na Miadi wana eza lisusu na libota na ye mosusu, mpo tokoma Nakawele. Mpaka Adishi. Ok. Nauti kuna. Yoka. Nauti na Kinshasa kaka boye. Nazwi moto. Mais nazwi biso. Kabila kutu asungi biso malamu. Asali biso na sida numéro 1. Nasali 2 jours. Esengeli kotala elongi na ye na ya mwana wana, oyeba mwana wana. Nalobi mwana wana akokomata na moto, ata yo kilo oyo aza na mwana akokomata na moto. Yoka na biso. Sala kaka ticket ya avion. Avion mpe. Tala nanu yo moko na maboko na yo. Avion mpe. Malembe. Naza na soki okoka avion te. Naza na feuille de route. Malembe. Okatela biso bongo te, yebisa biso oza na combien. Biso toko avion bamataka na dollar. Opesi nga nanu dollar, tanga nanu oyo bapapier wana nalingi. Pesa nanu dollar mpona avion, nsima nde tokozwela yango na Mbujimai po tokende Miabi. Na laki. Letike discours molai ayo ezalaka makambo avion. Balongoli batarif nyonso ya dollar. Kabila po congolais. Bon, sima bon. Yo tanga nga na kotanga te, yo pesa na dollar. Soki franc tokozwa te. Eza équivalent ya dollar. Bino kutu nayebi bino ndenge bozalaka awa, tongosala nga naza na problème, wana nalobi pesaka dollar. Bon, jamais ezwaka awa. Wana tokozwa te, tokozwa te. Okopesaka mbongo, ozomona te. Oleli te. Pardon, bosala makambo lokola baintellectuel, botika makambo na ye. Nalingi kaka dollar. Tata mwasi, tobondeli yo, tobondeli yo. Botia nanu papier wana. Mwasi mpe avanda, nakoluka ngai. Nakozonga lisusu kuna te soki bobondeli nga te. Lakisa bakoko no na batata na yo ke olingi ndeko na ngai. Kamata verre na motema moko. Soki esopani, olingaka ye te. Amen. Awa tala boye. Te atala mobali na ye. Ofatala lelo. Bon. JP. Yo moto olingaki mama Doris. Nga te. Sikoyo yo lakisa ye na miso na biso ke mwasi oyo olingi na vie na yo eza mama Doris. Soki po te, soki po omoni ke ye te otiki pe. Tata Pierre. Mbele kuna ozotia mbele. Allez, pesa ye. Pesa kuna. Pesa kuna. Ya munoko. Pesa kuna. Ah, te, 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 te. Bakisa. Telemisa bango. Ah bon, merci beaucoup. Nakanisi bomoni bolingo oyo ya papa Dina Lusala na mama Dorcas Kayembe. Oyo nyonso ayebi abanda kofina lisu na mama Dorcas Doris esila lelo. Oyo nyonso ye kuta auti ne poto donc awa azali na mwasi te, aza kutu do te rien, donc ye mama Doris toye awa na lupango mpo tokanga lupango oyo abeta o bulu o lobi soki ake rien esimba te. Tondimi moto aza te. Tondimi moto aza te. Peti na nga. Bino moko bomoni, bouti komona ba image, tozalaki wana accompagné na bandeko na biso mpe ya presse, tozalaki na Yves Pan, tozalaki na Julien Matalatala, nga moko Eki Bumba tozalaki wana. En tout cas bandeko mosusu mpe bazalaki wana ya Congo France sans oublier bazalaki wana e elekaki ndenge oyo bomoni wana, hein, bomoni mobali na ye na kombo ya JP Dina, JP Dina mwana Paris, avandaka na Paris nde aye kolongolela biso ndeko na kombo ya Grosse Molire, enfin abali. Biso mpe mokolo eza na aya ya mfumu, yo moko oyebi place azali. Donc bino nyonso balianga to mpena topesi bino bambote, bambote. Nabosani te Mark Olenga na kati ya Maroc, tobosani te, hein, tobosani te Gino Zakanda na kati ya Maroc, Gino Zakanda bambote na yo yango wana. E tobosani te baninga tout oyo tozala na bango kote wana, soki mpe batangi yo te, hein, komona soki nde nini te, benga to remember yo kaka tokotanga. Voilà, donc tokomi vraiment na suka émission na biso, ezalaki yango kaka nde tolingai tolakisa bino. Topesi merci na Junior Mpidi oyo asimbela ye biso caméra, topesi merci na équipe mobimba ESP Media oyo tozomona déjà papa na biso Edo Amani recto verso, donc hein, ba facette ebele ndenge eyalaka kaka. E mama GH bambote na yo, mama na biso bete na kati ya Allemagne bambote na yo yango wana. E bino nyonso to bolingaka biso topesi bino mbote, baoyo mpe balingaka biso te bambote na bino kaka yango wana. Voilà, tokutani à la prochaine occasion. Tolobi nde tolobaka na suka émission na biso, glory be to God, bye.